Andeko Balanzia Congo Live Télévision en direct de la ville de Goma, ville touristique Oyoboyebi. Nous voici de nouveau ce 22 mars 2024, mesdames et messieurs, pour une nouvelle émission. Lelo Tozana, opportunité à consoler la bana mboka Oya Sake, Baye Oyo Basali Résistance, na ba M23 Oyo Balingiba Kabamboka. Ndeko na biso trobi bonjour et puis bienvenue encore sur Congo Live Télévision, Kombo Nonani, donc bienvenue. Motozali bosso na bino kombo na mkengerwa barabara Jonathan Congolais de paix et de mère mwana mboka mwana Nord Kivu précisément mwana Sake na pesi mote na bande ko na biso nyonso ba diaspora les vrais congolais et si ka nyonso bazali na pesi mote 26 provinces ya bande ko na biso ba congolais na opesa bango mote ne ba moni nga mwana Sake awa na opesa bande ko na biso ya ba territoire onyo sezana Nord Kivu Beni Lubero Ruchuru Walikale mingi mingi bande ko na biso ya territoire ya Masisi bao bazalaka na eliki ya pe bazalaka makasi ya kosala nko na monguna o ao uta Rwanda kokota koya kozua mabele na biso wana na opesa bande ko na biso ya Sake mbote bande kwa bwere mana shasha Kituva na pesi bandeko na biso a Karuba bandeko na biso bafandi kuna na Katale bao bafandi kuna na Masisi Centre bao bafandi na Lukweti bao bafandi na esika nyonso kuna na opesa bino mbote mingi mingi bao pe bazana mwima kuna na fwefo ya Masisi na pesi bino mbote tozala na bomoko tozala makasi nenge biso bana Masisi toni makate Noko batusi ba kota ba ko renverse bazwa mabele na biso na lobi na bino tozala kana bomoko tozala pe makasi pe na lobi lisusu nenge tofandi wana Sake makasi eza pene pene kana biso nenge tozali na bomoko bandeko na bino bandeko na biso pe a Ruchuru na pesi bino toli mabele na biso Ruchuru eza mboka na biso biso ba congolais Tokeseni te biso na bino biso tozaba jene ya Sake tozaba jene ya Masisi tozo nitia sika moko po monguna azwa mabele na biso te nene nini bino bondima bino ba jene ya Ruchuru bondima nenge nini monguna ko uta na Rwanda ko uta na Uganda anyata mabele na bino pe azwa mabele na bino mingi mingi kuna na bino na Ruchuru me biso na Masisi to gangela bango Peto yebisi bango bakokota Sake te po biso bazale ntozao ndeko lelo na kati ya cité ya Sake bamoko bakimi bamosusu batikali bamosusu bazobanga M23 kota te ba bombe o ba M23 bazo beta wana nde place tolingi to bandela nanu motivation parce que tokolo ba moins belé po na situation o yezo leka awa donc awa place tozali tokolo bla moi muke moi molai baye oyo Basali résistance na M23 bino bazalendo so ringi tolo balelo motivation na bino nini ezo pesa bino courage plus particulièrement baye oyo bazana territoire ya Masisi courage wana motivation wana ezo uta wapi nekonanga journaliste eloko moko oyo ezo pesa biso courage oye bina zonga simamuke kala tozalaki na bitumba ya SDP wana na kimoka Monguna zalaki ka pene pene na biso. Kote kuna ya mushaki, monguna zalaki kuna atawana na rutoboku, monguna zalaki wana ngingwe mure mure. Bangomba nyoso wana esika monguna lelwa si akoti. Kala na SDP batu wana bazalaki wana. Sikoyo, tala eloko oezo pesa biso makasi pe elikia. Po kala wana, monguna zalaki kobeta biso, abomi biso, abeti biso masasi, Viole ba mama na biso pe ba sœur na biso koya koyoka toyoki ke basali mixage na brassage tolobie loko nini oyo mais lelo soki makamwana toza plus encourager toza na elikia makasi po toza na moto azo pesa biso elikia pe moto ana zanani eza mokonzi ya moka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moto andimité kosolola na maguna wana moto alingite kopesa
moto azolinga kozwa mabele na biso na makasi moto wana aboy kosolo na bato wana nde biso bato ya sake biso bato ya masisi tolobi tokozala elongo na na ndenge andimi ke biso peuple congolais tosala makasi kobeta banguna tozala na bomoko po tozwa makasi ya kobunda kobunda na monguna kobeta monguna ne tozana bomoko biso population biso ba patriote bazalen toa sima na armée na biso yango wana eloko ezopesa biso pe makasi pe eliki ya koyeba ke un jour monguna tokobeta pe akozonga ka esika auta esika wana eza mosusu te Rwanda na Uganda po tosi toyebi bango bato bazoloba eke na kati ya bazalendo koza bamoko oyo lelo baza korompi par Kagame est-ce que ça vrai to eza lokuta oyebi ne konanga gouvernement oyo esi ebimi na pouvoir esi ezalaki na systeme ya kotia bato ya mabe na kati ya basivile na kati ya armée na biso omoni na armée na biso batretre bazali mais ba vrai patriote pe bazali bele mais oyebi ke ba oyo ba infiltré à cause à la moko kati na 10 mais infiltré wana akobebi sa mosala ba soda na biso ba yebi ko sala ba vrai bazalenu baza ebele koleka o ba fo bazalenu mais e monana netike ba fo bazalenu ne baza makasi po monguna zalaki asi a kote libiso kala nano biso to yeba kite melelo makamu wana nyonso esi monani polele makamu nyonso monguna obungisa makamu nyonso monguna zo sala makamu nyonso wana ezo mona na polele ata ba fo bazalenu bazali mais bakolonga te biso ba vrai bazalenu poto zo batela tozo bunda pona mabele ya bakoko na biso olumumba ye pe andima kokufa po moto azwango te biso tozo ba vrai congolais to wana makasi to ye ata ba fo bazalenu bazali sima biso ba vrai bazalenu neto kolonga po solo etikala kaka solo kweli inabaki kweli tozana eliki ya makasi ke tokolonga na peso example depuis monguna kotamo akota ngomba ya ndumba waka pene ya bweremana ngoma wana esirkile sasa bweremana bweremana mobimba yo mona pe minova mais depuis biso mozalini tosi tomiti esika moko monguna nano te asi alonga ko traverse biso biso ne tosi toyebisi biso na far de sena biso mapinga na biso mapinga ma enkolo tosi tolobi ke sake eko kwea te ne unanga journaliste est-ce aussi omoni sake kwei est-ce que lingi koloba ke monguna nde alingi akota sake te azana makasi wana te otunaki motuna moko olobi ke omonaki population ya sake etikaki sake ekendaki nde konanga na ba mama ya saki na ba jeune fille ya saki ba jeune garçon ya saki babanga kate soki peru churu ezalaki neti bato ya masisi neti bato ya saki mbele ruchuru mobimba monguna nano akoti te po saki eloko etikaki toyebisa ba mama babima monguna azalaki asi amoni esheke na ye sima ya kotala esheke na ye abandaki nde kolarge babombe kati ya mboka nde tomonaki soki mama na nga akufi na kozala na makasi te ya kobunda soki ndeko na nga soki asi azoki na kozala na makasi mpe lisusu ya kobunda te yango nde tosalaki protection muke toyebisi bamama bokende kaka kofanda kuna na Goma bokende kofanda penepene ka ya Goma sima biso moko na mapinga na biso ma enkolo tomiti esika moko tozala makasi kobungisa eliki ya tete tokozala na makasi ya kokimisa monguna na bangoma nyonso wana esika monguna azali tozaka na eliki yake tokolongaka bango mpo baza na makasi te bazosala nde na mbongo ebele lwa wana ndenge basi batia yango merci mutuna na ngai elingaki naloba boye na ngomba wana ya ndumba ngomba ya kabase bazalendo bozwaki yango na ngomba ya ndumba wana bozobeta na ti ye mokolo oyo donc bodepartage yango ngomba yango
dans cité à Chacha, au bon milieu de la route, avant comme à Minova, parce qu'aujourd'hui, il faut le dire vrai, Zelawan est intercepté par les Oazalendo et les M23. Oyo po babu mabatu na nzala na kati ya ville ya Goma. Sikoyo. Tu as sengeli to luba. Est-ce qu'il faut comprendre que vous dérogez ben 23 bisika mosusu mais concernant Mushaki na Chacha aussi au échoué. Ne konanga bitumba zakanango na ba stratégie na bango. Oyebi peut-être yo oyebi ba oyebi sika wana te. Et si kawana moto akoyebi sa yo te ke biso to si to zui Chacha. Na noté tozui ndumba. Omoni ngomba wana ya ndumba eza ngomba euti kobanda na kiluku. Wali kolo ya Chacha ekeiti ezuiti bweremana. Donc stratégie tozo sala. Soka oyoki ke ndumba esi ekwei. Wakamba la moko toko kwei sape kiluku sima to libere axe bord di lake mobimba. Poso kito komi kiluku na ndumba tosi tokwe siyango. Wana munguna atika lika pene pene ya lake. Wana pia koza makasi te. Bamosusu toko boma bango. Bamosusu pe bako kime latina lake. Soki okimeli na lake. Wana ozeli nini. Eza kali wa. Yangonde moto. Alo balo kutate soki ya ebi bisika wana te. Esika wana moto akozu wa Chacha te. Soki tozwi na ndumba te. Na ndenge to sala, musala. Esika kuna na ndumba, to kendeka na mungu na malembe malembe. To repuse malembe malembe. Bato baka nisateke bitumba ezala kaneti. Bato babeta kabale. Bitumba ezali koboma, pe koboma yo. Ozokisi, tamo mosusu yo pe bazokisi yo. Me, mungu na zama kasi te neti biso. Biso toke ne kam na bango malembe malembe. Na les jours à venir, nous serons capables de libérer tous ces milliers-là. Ozana kondima wana ki vous allez gagner cette guerre. Yo moko yo kaki makambo ele kaki lobi kuna. Na kote ya bihambwe, monguna asambwe, babomi bango neti banyama. Tozwi P4, tozwi ngomba mine. Basambwe. To kimisi bango, kobimisa bango bihambwe, bakenya kajanga, tozalaki kasima na bango, tolandi bango ti matanda, tokeiti babeti fre wapi na Mushaki. Na kote kuna tozaka pene pene na bango, kuna na Mushaki. Eza kama kambo, bao bazaba tre tre kat na gouvernement na biso, bati katre trisme na bango, po monguna zama kasite. C'est parce qu'ils sont en train d'utiliser l'argent. C'est pourquoi monguna omona na neti azama kasi. Mais azama kasi te. Azama kasi te. Ataso sadeke salite. Ataso sadeke esungi biso te. So kika biso ba kongole. Tomiti esika moko. Totika makambo ya kosala ki tretre. Monguna kozala makasi te. Ya kosala bitumba na biso ba kongole. Ata mondele. Ndenge au sala na Rwanda ye moko ayebike Rwanda, Uganda, Kenya ba peinyo so wana baza makasi te ya kosala bitumba na Congo sur terrain lelo nani mutu oyo azana makasi entre les deux parties nani mutu azana partie à faiblesse nani mutu azana partie à force sala véridique soyez véridique wana kana le territoire de Masisi lelo na territoire ya Masisi. Ata soki okeka kotuna Kagame. Nani ya pekisi makambo na yo ekende biete. Ako yebisa yo kaka. Batuana ya Masisi. Oyebi nengi ata karte ya Masisi ekenda Karwanda te. Pona nini moto ya Masisi na karte na ye. Bandimakate bakende Rwanda. Bandimakate po. Batu ya Masisi basilisi jenese ya Rwanda. Son Excellence Janvier Karahiri, Andi Makate, Ndekonanga Guido, Général Guido, Bakondi Mate, Monguna Azwa Mabele na Biso. Poka la boye bisa ki biso ke, tote kamboka ya biso, pona nyama. Nde mikoloto omo na ndenge nini, tokobeta batus, tozua, bisika nyoswana batiaka bangome na bango, toba na kolona yango,
toba na kolia pomme de terre ebele. C'est même par là qu'on va finir per moratoire balobi fo buma kubanda ko buma batu yo. Yo, mesire wana. Na ngambu na yo. Omoni yango ndenge nini? Nga kutulobi na kenda kikuna na Lushagala. Oza contre yango. Na kenda kikuna na Lushagala na tuna ki ba mama. Omoni memoratoire oyo. Nenge balobi ke bakobanda ko boma ba traître. Bomoni yango ndenge nini? Ba mama kuna na kande déplacer balobaki ata soki bakuti mwana na nga na makambo wana ngape na kondi mababo mae na mona tana miso babo ma yepo biso tonyo kwama makasi memoratoire wana biso ba oto yebi ke mokolo moko te toko sala na monguna te tozaka sima na yango baoba baondi mayango te elingi koloba babandela na bato wana ponde bangonde ba traître pona nini ba obanga memoratoire wana likambo akotuna peine de mort wana ezaka pona ba traître te eza ba oyo bazo sala espionnage ya armée voilà. Eza ba oyo bazo détourner mbongo ya l'état eza ba oyo bazo collaborer na banguna do bazana ekiri epele skolelo ba moko balobi ke justice na biso eza prête te pona ko sala makambo wana parce que ba estimer que ba kubanda ko sala ba vengeance de certains contre les autres soki o détourner mbongo oyo esi ezali estimer na 1000 personnes 10 personnes ba o ba sala la yango wana osa monguna mboka te sio sa monguna soko monguna a mérité nini a mérité ko kufa kaka toza sima ya memoratoire wana biso bato ya Nord Kivu bao bazonyo kuama na makambo oyo baleve memoratoire oyo biso toza sima nango peto pesi yango nzela ebanda ata lelo soki kaba yoki moto wana sali akotika pe akwe na makambo wana biso ata lelo kutu tozo zela na nef wana bakwe sa ruindi toze la babo matamoko as an example il y a Suisse, il y a États-Unis, Norvège, Royaume-Uni, Union européenne batu wana ba mi opposé na mezi wana sikoyo yo kanisike Suisse, il y a même certains congolais yo kanano sikati na ba congolais 23 pesa bazali na Kinshasa bato ba osala na 23 bazali yo kaniske bato wana bakondima memoratoire wana esalema bakondima te Union européenne France Suisse Canada bato wana nyonso pona nini yo tie chine na kati te yo kanisi banani ba osala bitumba na to osala bitumba na banani si bangone ba obundisa biso siko yo kaniske nang France atinda kambongo na ena Rwanda bakende kosala corruption na bato na bango yo kanisi ke Rwanda France akobeta maboko poto lobi ke memoratoire wana ya peine de mort esalema yo kanisi ke France akoloba ke wana malamu me bango ba opekisa biso ngana mitunaka Congo eza pona ba français Congo eza pona bato ya Suisse Congo eza pona bato wana o balobi ke balingi memoratoire wana esalema te po Congo eza ya ba congolais soki makro azana posa kozala congolais aya na Congo asomba soki nini posa la ozala congolais ata soki asombi nationalité akozala congolais te po biso ba congolais otozawa ndenge nga mukengero barabara na oloba mwana sake je suis congolais de père et de mère donc congolais dit ça ndeko nangai kabela message bandeko oyo bazalendo na ba FRDC oyo bazoloka landa biso et même par là au place de Rosuki là et même avant kabela bango message Kagame asi andimi ke sengele ba kutana na Félix yo recommandation oyo zanini avant ke ba kutana non son excellence nga na yo kaka sangona ba radio Son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ayebisaki Kagame nini. Soki Kagame aza na posa. Donc biso toza na posa lisusu te. Po tosi tokomi na makasi nyonso ya kosala face na Rwanda na Uganda. Ata ndenge Uganda aosala ba stratégie
Kotia chef d'état-major, mwana nae, ba stratégie nyon sowana e kolonga te. Kagame, basi ba pesye chance ya souka. Balobi na Kagame, soki alingi akota table na son excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, abimisa armée nae mobimba, oeza na mabele ya Congo, azongisa ango na mabele na bango. Oyo elekelami mabe mbudongo yabo akulainiwa yebako nakimbia banakuya pa ku Kongo abarudishe kule parce que ayiko sinto tulibalani siko tango akobimisa bango nde makambo akosolola son excellence akozala nango toyoka baosala babimisi bato moko ya Rwanda bamisusu pe ya Kongo bakekuna na Rwanda kosolola eza mabete. Mais, biso, so ki ka président a sololi na Kagame, na note, Kagame a bimisi ba soda na e, na mboka oyo, wana pe tokoloba ye pe asali, hot traizo. Po, batwana basi babombimbi so mingi, oyo ki lobi, lobi kuna, babombimbi sus kuna na Minova, bandeko na biso nde ba kufa. On finit par un mot pour le frère Wazalendo. Wana kana pesi makasi na bandeko na biso Wazalendo. Mozalendo aliboso son excellence Félix Antoine Tshisekedi. Oa obunda na ba Canada. Oyo kanisi wana nyoso bitumba obunda na ba Suisse. Obunda bandeko na biso Wazalendo bazana mabele kuna. Ba obundela mabele ya ba koko na bango. Bandeko na biso Wazalendo a FARDC to pesi bino salut. Boza armée makasi bozo sala face na ba armée belé Mukengerwa tolobi merci beaucoup toko suka na numéro na yo s'il vous plaît toza na plus 243 97 56 281. Merci ba ndeko ba landia Congo Live télévision eza suka ya makambo na biso ya lelo tolobi matondo mingi na baye oyo balanda ki biso depuis le départ na zaki monsieur Youssouf. Na présentation au Yalelo, Tolobi Matondo Mingi, Ndeko na biso pe à la prochaine, peut-être pour une nouvelle émission. Merci aussi, monsieur journaliste.